Na yo, Nkolo na ngai, ezokosouffrir mpe Nzambe na Abraham, Nzambe na Jacob, Nzambe na Isaac, le Dieu tout-puissant, le Dieu créateur, le Dieu de gloire, le Dieu merveilleux. Papa, topusani liboso na yo Nzambe, nga mwasi ya masumu, ngai mwasi ya pamba, nazanga makasi, nazangi nguya, nazangi botosi. Naye lisusu komikitisa liboso na yo mpe liboso ya lisanga mobimba mpe liboso ya moto nyonso oyo akoyoka maloba oyo. Nzambe, naza nani, Papa? Nazali pamba. Ngai oyo mwasi nasepelaka kofukama mingi na se ya ekuluzu na yo, Nkolo, mpo na kolela masumu na ngai. Yawe, napusani lisusu liboso na yo. Yawe, naye kokondane bapense nyonso oyo ekoki kobima libanda ya esika oyo, ezala nul, sans effet, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Makanisi nyonso ya kokanisa kolia na komela, Nzambe, na paralyse yango par le nom de Jésus. Dispose mitema ya bana na Nzambe na kati na esika oyo, na nkombo eza likolo ya bakombo nyonso. Amen. Amen, amen, amen. Alleluya. Bamama, lelo tozali na mokanda ya Isaïe 40, à partir ya verset 3 tina 5. Isaïe 40, verset 3 tina 5. Tokozwa lisusu Matthieu 3, 2 tina 3. Matthieu 3, verset 2 tina 3. Isaïe 43 tina 5. Nasali lecture na mokanda ya Isaïe. Isaïe 40, verset 3, Bible elobi boye tina 5: "Mongongo ya mutu moko ezali kobelela boye na kati ya esobe ya zelo: bofungola nzela mpo na Yawe, bobongisa nzela mpo na Nzambe na biso. Bokunda mabulu nyonso oyo ezali na se ya bangomba, bokitisa bangomba nyonso ya minene na ya mike, bolakisa bisika nyonso oyo bakokota bakoka koleka te. Bongo nkembo na Yawe ekomonana pwelele, bato nyonso bakomona yango mpe bakondima te ezali Yawe mutu alobaki." Aleluya! Amen. Nzambe na biso azali na bomoi. Bamama, tozali komona awa lelo, tozali tolingi toyekola nini oyo Jean Baptiste asalaki. Bien aimé, mongongo ya mutu moko, eske mutu yango azalaki nani? Toyebi mutu moko oyo abotamaka na Yesu elongo, oyo azalaki motindami ya Nzambe mpo na mwana na Nzambe, oyo akokaki koya kofongolela biso baporte ya bénédiction mpo na elongola biso na masumu, oyo ayaki kotalisa biso nzela mpo na biso toyeba ke mwana na Nzambe akɔtaki na incarnation na libumu ya mama mpe abotamaki na nzoto ya mutu, tant que ye abengamaki molimo. Aleluya! Lelo thème na biso ezali mungongo ya mutu moko. Mungongo, bien-aimé, ya mutu moko. Mungongo ya mutu moko, bamama, yango nde oyo etelamisa mokili mobimba. Mungongo ya mutu moko yango wana elakisa biso lolenge nini tokoki kokɔta na adoration. Mungongo ya mutu moko yango wana etombola liloba na Nzambe. Esengelaki biso bato tozalaki ya kolala, Nzambe autilize Jean Baptiste alamusa biso na pongi mpo na tocomprendre ke mwana na Nzambe abotamaki na kati na nzoto. Mungongo yango, bien-aimé, ndenge touti kotanga, mungongo yango ebandaki koyebisa biso ke tolamuka na pongi, biso bato tozali ya kolala. Mongongo yango ebandaki korapele biso ke tolamuka, to totelema, totambola, totelema, toluwe, tokɔta na kati ya adoration, mpo ete mwana na Nzambe ntango akoya, aya kokuta bato bazali ya kotelema, baoyo bakoadore ye. Aleluya bamama. Amen, amen. Mongongo yango ezalaki ya nani? Ezalaki mongongo ya Jean Baptiste. Toyebi mbotama ya Jean Baptiste na mbotama ya Yesu. Nini oyo elekaki? Marie azwaki zemi ya Saint-Esprit. Pe Elizabeth azwaki zemi omemi tatanka azalaki cousin, cousine ya Marie. Aleluya ba mama. Amen. Nzambe soki alingi autilize mutu bien aime, akotala lolenge na yo ozali te. Ebele ya bandoki bazali kobongola mitema mpo na basalela Nzambe, mpo ete malgre kindoki na bango, me Nzambe atiaka bango elembo ya kobika. Ebele bien aime Nzambe apona bazali koneglige mosala ya Nzambe, me baoyo Nzambe apona te, eza bango bato bazali kotelema mpo na koforce mpo basala mosala ya Nzambe. Aleluya. Me awa mongongo oyo ezalaki kobelela, balobi ke ezalaki mongongo ya Yohani Mobatisi. Mongongo ya Yohane Mobatisi ebandaki kobelela banani, bien aime? Excusez. Mongongo ya Yohane Mobatisi ezalaki kobelela yo na ngai. Nzambe atalaki masumu ya mokili. Mwana na Nzambe atalaki masumu na mokili. Alobi ke esengelaki atindila biso mutu oyo akoya korapele biso, mutu oyo akoya komema biso na nzela ya malamu, po ete libota na Nzambe ebunga te. Aleluya. Amen. Yohane Mobatisi ntango azalaki kobenga, azalaki kopona te ke bandoki boya te, boyamba Yesu te, bandoki bobongola mitema te. Me ye abandaki kobelela bien aime, ezwi ezwi. Oyo azwi ngolu ayambi Yesu, oyo mpe azwi na ye ngolu te atikali na banzela na ye. Yango wana mongongo wana ezalaki puissant liboso ya yo na ngai. Bible ezali koloba Jean Baptiste alataki mokaba. Jean Baptiste azalaki na esobe. Tokoki koloba te ke Jean Baptiste azalaki abandonné, non. Jean Baptiste azalaki na esobe na recommandation ya Nzambe mpo na kobelela yango. Balobi ke mungongo moko, mungongo moko ezali kobelela. Jean Baptiste ayaki kolakisa biso sango malamu. Jean Baptiste ayaki kotalisa biso ke lolenge nini tokoki kotambola na kati na evangile. Bien-aimé, Jean Baptiste, haleluya, ye nde moto aye kososolisa biso misala ya mwana na Nzambe. Aye kososolisa biso misala ya mwana na Nzambe. Aye kolamusa yo na ngai tolala na pongi mpo tolamuka, mpo na tosimba evangile. Aleluya. Jean, Jean Baptiste alobaki na banyama te, mais quelque part Nzambe ndenge asalela mokili na ye, banyama mpe bakɔtaka na adoration na ndenge na bango. Namela mai, bien aimé, bo excuse nga. Bo excuse nga, nayoki étouffement. Jean Baptiste azalaki na esobe ya zelo, bien aimé. Eza kaka esobe oyo libota Israele elekaka. Eza kaka esobe oyo libota Israele ebungaka nzela. Eza kaka esobe oyo libota ya Israele bakendaki komurmure. Eza kaka esobe oyo libota na Israele bakendaki kolia lipa ewuta likolo ya mana. Aleluya. Azalaki na esobe, alataki mokaba. Bible ezali koloba mokaba oyo efungula yo na ngai miso, mokaba oyo etalisa biso evangile, mokaba oyo ezali kopesa biso makasi mpo na totambola na sekirite ya Saint-Esprit, mokaba oyo epesa biso makasi, bien-aimé, mpo na kobunda etumba na Satana. Aleluya! Alobaki na biso ke bobongola nde mitema, bien-aimé. Mais lelo tozali komona ebele babongoli makolo ole babongola mitema. Lelo tozali komona tolata poso ya meme, kasi mitema na biso ya nkoi. Memi bato bazali koteya mitema ya meme, mais mitema ya ma babongola mitema te. Bien-aimé, ebele bazali koteya liloba na Nzambe na kati ya baeglize, banikodeni, bien-aimé, bazali ebele. Tant que Nikodeni babengaki ye sacerdote, sacerdote sans Molimo na Nzambe. Lelo mpe bato oyo bayambi Yesu te.